Bonjour chers téléspectateurs, amis de l'émission, fidèles de l'émission News de Kin, avec moi Betty Masengu. Nous commençons déjà notre émission avec beaucoup de joie et beaucoup de plaisir. Je vous salue partout où vous êtes et je vous souhaite bel et bien dans cette émission et surtout dans ces nouveaux numéros de votre émission préférée News de Kin. Je suis là déjà. Et salutations déjà à mon équipe technique, l'équipe technique costaud de Congo Promo Télévision qui travaille d'arrache-pied, qui fait vraiment un travail de titan pour que vous ayez de belles images, de bons sons et surtout pour la bonne marche de cette émission-là. Je vois mon frère Cédric Bakamana, le réalisateur le plus intelligent. Merci, salutations déjà à vous. Et salutations à Papa Dav Moubama, le papa de Joyce Daveline. Je pense également à celui qu'on appelle Timothée Piana Serge, notre cordon. Et salutations aussi à Christian Mbouimboui et tout. Je pense également à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa. Salutations. Big salutation de dans le baraya, bon, arana, big salutation. L'ingénieur Raf Ngino, notre papa, depuis les États-Unis. Chers fans, vous le savez que News de Kin, c'est une émission socio-culturelle, une émission qui reçoit tout le monde. Et bien aujourd'hui, c'est pour la première fois, je reçois les deux porte-parole, les grands porte-parole de mon pays. Déjà, je reçois Papy le Prince et je reçois aussi Pi Roger, ah, Motona Mangala, hein, donc Motona Mangala, wana penza ya Kalawana, voilà. Donc c'est pour la première fois, tozo yamba bango d'émission à l'élo, nous allons parler surtout de la sortie officielle de l'album 7 jours de la semaine, l'album cher de celui qu'on appelle Hugo de la Forêt, Werrason. Et nous allons parler aussi surtout de leur carrière. Vous le savez que Baza va porter parole. Et donc, comme c'est pour la première fois dans cette émission, Torobeta Masolo, il y a Maison Mère, Masolo, il y a culture nabiso, surtout la musique congolaise. Et Masolo, il y a Moussala Nabango, il y a qui portait parole, comment Basala Rayango. Et voilà, donc tout dans cette émission. Voilà, je suis déjà à mon extrême gauche avec Papy le Prince. Bonjour, bonne santé. Ouais, ça va, papa, par la grâce de Dieu. Yo ebigarat, Betty Masengu, donc des fois, t'es sur bon monde arabe, aspect, ouais, zo laksake. Nzambe vraiment dans la salle, donc par la grâce de Dieu, santé anormale, pépère. Voilà. En tout cas, santé au monde dans la cas normale. Naza P Awa, à mon extrême droit, je suis avec Pi Roger. Bonjour, bonne santé. Ouais, bonjour, maman Abisso la belle, vraiment. Natonio Botondi, mbote pe na ba ebanso bozwi libaku ya bolandi. Mwana mboka Pi Roger, o liboso ya matata mabino na tina toka kopanza sango. Voilà, merci beaucoup Pi Roger. Voilà, donc nde tolobi bomoni ba invité na biso ya lelo. Na obanda nanu na Papy le Prince. Combien d'années déjà na musala oyo? Ya qui portait parole. Ya qui portait parole déjà naza au moins na ba 18 ans. Donc on a déjà ba 18 ans. 18 ans na kati ya musala oyo. Donc ce n'est pas une mince affaire, hein. Moi na bota ma kokisi pe 18 ans. Mais nde baleki bazoya mikolo ba porter parole ba komi ebele o babimi na sima na yo. Tango mona ngande ba osala musala ngo. Na tango yo bandaki yango tango zaka penda jeune. Le obandi musala na bolenge nyonso. Omona différence eza na kati. Différence ya makasi belé belé. Na ndenge nini? Bon moni biso to bandai musala oyo peza ipe na mwa pasi, hein. Tu arrives vraiment to bundi babitumba moko oyo ezali pena ke otali pena ke ve na biso les rois de la forêt bango na masa na papa chéri séparation parce que na wenge nde mutu pende valoriser qui porte parole musala wenge nde mutu esali pena ke qui porte parole vraiment ezala siko oyebi yo moko moto oyo ezalaki na époque wana, hein, ya séparation na bango ba combat oyo ezalaki wana donc siko ba biso to vécu yango to bundi nango po tozala pe kaka ba papi. Zo comprendre. Mais lelo eza na bana mosusu ba ye, donc abundi nete, eza ke parce que nde eza, soko otali la plupart ya bato oyo bakoma lelo ba porte parole, baza bana oyo balongwe na ba 4e génération. Nde ntango bakei, ba porte parole mpe baye kobotama. Donc biso oza lokola ba leader ya quatre, ya 5e génération, toza na bango ba collègue. Po toza na travailler na bango esika ba leader moko. Vous comprenez, ba wera, ba papa chéri, baza lokola ba koko, ba porte parole oyo baosala lelo, ba kobenga ba wera ba koko. Vous comprenez? Siko ba biso nde toza loko ba collègue ya ba leader na bango. Donc toza ba papa na bango. Donc siko bango ba misusu ba koma oye TV kaka na idée mo boye, ah, Nga pene fo na bando loba lowa Pi Roger ka mwana mboka nde aloba naleka TV, fo nakeke naloba lowa Papi, fo naloba lowa Sanka, fo naloba Mosaka. Or fo ya nano, fo ayebaki eza métier. Biso tozwa yango métier mpo ndenge aza boye, naza charpentier te, naza menuisier te, naza nasalaka esika moko te oyo bamoni nga peut-être maçon ou bien nini te. Donc mosala na nga oyo nga lelo naza Papi, oyo lelo ezobokola foyer na nga, eza ki porte parole. Donc nazwa yango eza lokola option na nga, zo comprendre, donc identité na nga. Mais mutu mosusu azwa yango peut-être ayene kaka mpo alekaka TV nde bapapi bana oleka, nde bapi Roger baoleka, ka nde bacollègue na biso mosusu wana, baroger, bamosaka, bambonzo, zo comprendre. Donc ya différence ya makasi. Donc il y a une grande différence entre kozwa boulot na yo, passion wana bayebaka eza ya yo, nake moto azwa kaka na ndenge ya azwi kaka bongo, et puis baye kaka ke te, ah, comme Papi ndenge babandaka greco eza boye, il faut kaka ye pa ye kaka te, nabandi kaka bilobaloba mpo nini. Donc différence vraiment eza makasi. Or il faut basala na mosala, faut babunda, balinga eloko balingi basala, parce que biso toyebi yango eza pena bamétier. Donc balinga vraiment yango, soki balingi yango, omona pena ke ezala normal. En tout cas, merci beaucoup. Donc, ele kalongo kaka boye, toloba, tomela. Malgré nga mai bayelinga te. Eh, mpo nga namela bière te. Donc, eh, toloba, c'est comme ça que ça se passe, hein, po toza na espace kitoko, eh, epai ya Kin Label, epai ya Papi Mbenga, eh, donc espace kitoko na Lemba super. Donc juste kaka na côté ya vie na biso Hugo Tanza, donc pembeni kaka wana, eh, na pembeni ya place oyo kitoko honorable na biso Denis Kambaya. Ça donc so pusani kaka pembeni Kin Label eza wana epai ya Papi Mbenga, espace kitoko, boyaka kobeta tour so oza na Kin awa e osala bien makasi. Voilà, napesi maloba na mwana mboka Pi Roger. Pi Roger, bandeko bazolanda biso, Pi Roger, obandi mpe mosala oyo sika te, obandi yango kala. Oye na bainnovation, balingala na yo moko ya bakanza, eza innovation oyo mema oyaka nango. Pourquoi? Po otalaki ke bato mingi baolobaloba bafrançais na baki porte parole bien, bato baoloba balingala normal, yango yo ozwaki idée oya na lingala wana ya bakanza, to ezalaki kaka innovation nde omemi na monde ya porte parole? C'était pourquoi? Pour quelle raison d'ailleurs? Kasi yo mo osi orépondre te, yo mo opose question, yo mo osi orépondre. Na expliquer na question na nga, na éclaircir yango très bien. Sikoyo yo nde ebimisa réponse na kati ya question na ngai. Kasi wana obi te, yo nde opose question, yo mo mosusu orépondre yango. Nga moni eloko osi naloba te. Donc pour dire que réponse kaka yango wana yo olobi. Puis Roger, mwana mboka, nabandi koleka na TV na 2000 ans. Premier journaliste ayamba ngai ezalaka Popol Mokelenge, fe na nga Popol Mokelenge. Lelo aza na balondres, mikolo kutu aza na Kinshasa awa. Donc napesi ba bon séjour. Ntango naoleka TV, na banda oleka te comme porte parole, nazali koleka comme chanteur musicien na kati ya Opération Dragon oyo ezalaki deuxième équipe ya Wenge Musica Maison Mère. À l'époque wana nga na chanteur, mais bapapi le Prince, bango baa baporte parole, bango déjà baoleka. Mais naye kokoma porte parole officiellement ya Werason na 2009. Wana bino ezalaki décret signé par lui-même, le roi de la forêt a signé décret. Malgré asignaki décret, mais nazalaki obligé ya koleka na test. Omoni nde bamusicien, bachanteur baleka na test, nde batestaka mpe Pi Roger. Donc na mati mpenza na podium ala Zamba Playa, journaliste aye mpenza, abandi nga baquestion, na répondre. Batuni mpenza public, bomoni ndeni public esepeli, bato tu babi ye nde lelo na porte parole. Donc ça fait aujourd'hui 8 ans de service ya porte parole. Mais soki nalobi par rapport ya boulot, donc 17 ans ya koleka na TV oyo bayebanga na TV, donc 17 ans ya koleka na TV, mais 8 ans ya kozala porte parole ya Wenge Musica Maison Mère. Alors pourquoi Pi Roger na ya na idéologie ya koloba lingala bakanza ou bien lokota lingala? C'est parce que au moins dans la vie, soki olingi ose débarquer, il faut yeba koinnover. Soki vraiment oza artiste, c'est parce que parler eza art. Nde ozomona nga na Papi le Prince, toza baartiste, ocomprendre, parce que tobotama na eloko yango, c'est pas donné à tout le monde. Preuve ane, même na mboka mobimba porte parole azalaka. Preuve ane, na gouvernement na biso toza na porte parole ya gouvernement, son excellence Lambert Mendo Malanga, oyo naopesa ye mpe félicitation, parce que gouvernement ebimi lelo, aza esu reconduit. Félicitations, son excellence Lambert Mende. Ocomprendre, pour dire encore que toza d'abord baartiste. Alors nga Pi Roger, ntango na ye, ntango banome nga porte parole ya Wenge, na bande mpe koleka kolobaka normal. Mais nayaki kotala, natali collègue na nga Papi le Prince, ye aza grécomain, donc ye so azoloba, nayebisi yo ke oyi fo suba. Donc soki oza oyebi okanga panzi to kosuba, donc aza na façon na ye ya kocommuniquer, malgré azobeta bandenge wana, mais information eyeleka na kati. Donc aza na façon na ye koattirer mutu mpo azwa information. Natala Sankara de Kunta, n'en parlons même pas, King Tekila, bafrançais ebele, venanga Rojani wa Merano, n'en parlons pas, Roger Ngandu ya BCBG alobaka mpe bien, Mosaka alobaka bien, mais aya na masese, idéologie ya masese, très bonne idée. Natala mpe Mbonzo. Donc natali mwa baporte parole ebele, ba Edo Sprite, façon na bango communiquer, oui. Alors yango omoni nga Pi Roger, pour que na se démarquer, l'ancien, pour que na se démarquer, nde omoni soki nayela bino lokota lingala oyo ezala te, du jamais vu, du jamais vu, eloko oyo. Balobaki oya na lingala bongo mpo soki oyaki na baligne ya bafrançais, olingi ozala incapable. Voilà, donc babambaka libanga na manga otela ti esengeli baloba bongo mpo Pi Roger amanga otela, hein? Werason na n'importe qui, Wera aza, Werason azali aza moto ablague te mpo ake konommer n'importe qui, apesa ye charge monene ya porte parole. Mama, oyebi porte parole aza nani? Porte parole aza miroir, miroir ya orchestre to ya entreprise to miroir ya lisanga moko boye. Eya n'importe qui te. D'abord, soki oke kutu na statut ya bacompagnie, ya basociété, ya bagouvernement, après le chef du gouvernement, c'est le porte-parole. Donc nde biso toza na maison, mais après Werason, le roi de la forêt, eza baporte-parole, parce que biso motu toreprésentaka orchestre, biso motu toreprésente leader na biso. Biso toa capable ya koloba malamu mpe ematisi orchestre danger, tolobi mpe mabe ekitisi orchestre danger. Toa baporte-parole aza n'importe qui te. Donc mpo nommer motu porte-parole, il faut azala capable, il faut azala donc moto oyo azali bien instruit. Donc nde toa biso baPi Roger, tobetela yango tolo te, okompa yango te, eza matière claire nyonso. Tonaka alobaka: "Je suis licencié, je suis licencié." Oh papa, boniko babiro, babiro na banke eluka bato kuna. Bahonorable mutu. Eloko wana olobi, donc c'est kondimi oza no incapable oya na ligne ya français, yango ya na balingala moko ya babakanza wana. Bongo Papi le Prince, oyo boye yango ndeni? Omona, oyebi selo moko boye, puis Roger a bien parlé, alobi ke acréa, voire même la Bible nous dit Nzambe na création abandaki kocréer. Mutu na vie faut créer. Ntango atali esika oyo nde jeu eza boye, mpo nga naya kokota, fo nadusola bango na makolo, fo na créer. C'est ça qui fait l'homme. Donc acréer mo ete lelo azwa mérite ya lingala bakanja. Pi Roger aza na trophée. Donc aye sika nayebi ke mopepe, fo nga nakota, mpo nakota il faut naluka entrée, okota ase créer. Motema mpasi te mpo yo bandaka mosala yango liboso, mérite ozwi te. Mais tala Pi Roger aye, yo moko olobi aye na lingala moko, azwi elongo mérite. Mais yo moko en tant que grand oyo obandaki eloko wana, mwa motema mpasi te? Nalobi babi, reconnaître la valeur de l'autre eza arme libérale na vie. Tant moninga acréé eloko na ye, bapesi ye yango, ozo comprendre, il faut tokoza jamais jaloux na ye na ye, ozo comprendre, parce que ngai mpe so na bando mpe so batitre oyo ya nga, ocomprendre, nasi ekozala événement du siècle to na bino banda batitre nga Papi na 2001. Banda kaka, banda toyoka yango, banda, preuve à l'appui. Bien, ntango histoire okangisa lelo ekoma pete oyo te, moto wana bakangisa ye po afingaka boye, moto wana boye, oyebi ya ndenge asamba na baleader ane Papi abanda osamba na baleader deja na ba 2001, oke ba 2002, double Zénith, Papi le Prince akota deja, bake baosamba mpenza na parke na leader monene na kati ya mboko, batie bajournal nyonso tu. Ozwela yango trophée te? Yoka, na oyebi so ti nayebi so nasala baévénement ba du siècle eza. Et puis na époque wana eyati nde towanda osala lelo banini ba association oyo lelo bobimisi bimisi ebele ebele ya makambo ya batrophée ezalaki te. Ezali mpo bozwa trophée, fo oyokake Wera azwi trophée peut-être na ya Kora, Wera azwi trophée na nini, ntina Hollywood na États-Unis. Oyo lelo bato ebele bazwa trophée na Hollywood te, zo comprendre. Ezalaki te Wera azwi trophée peut-être ya mwana mboka moko te, zo comprendre. Wana eza bacréation ye na nsima. Bato oyo nyonso bando osala oyo batrophée bayebi TV na nsima na nga, ozo comprendre. Donc ntango nga na bani TV, bao batanga na ndako, bayeba te, mosusu baoke classe, bamosusu babeta banzango, bato mosusu bayeba te. Qu'un jour nga mpe nakoleka TV. Donc avant u babanda idée bazalaki te, ozo comprendre, parce que nga na so nazoyebi soki ntango nga nazopanza nteke, mwana mwasi oyo abandaki kobunda ezalaki momi oyo babenga tete, oyo bakenda babala na bazali na raga, babala na bango na Jamaïta, ozo comprendre. Hélène Kalema wana azobunda, ozo comprendre. Omona bato ebesika wana bazalaka na bango te, ozo comprendre. Omoni mpenaki Papi le Pointe baye vie na biso mpena oye na RTNC, basengi yo malobo, ningi oloba nini, balobela o. Ozokwa mais ntango biso soki otemaki teti motu mwa boye aye boye, taka motu awe soki abandi bandako nyonso te, fo ebandi oseka na ndako te. Tolingaka bato wana bayo comprendre biso tozokotisa ebele na kati ya bandako, baosepela. Yo omona mpendaki papier avandi na te, biso ya nde oloba baleader mosusu mpenza bandi pike bacrise na ndako. Donc elongo na biso ekomaka soki bamoni elongo na TV, omona leader mosusu atieka: "Ah, lelo nga nasili déjà, nakufi." Ozo comprendre? Donc yango omoni babiloko mosusu biso tolingaka, tokoza jamais na zuwa moko boye te. Piroger esalanga bien. Piroger acréa, Piroger acréé. Ntango acréa, déjà guerre oyo na omona nde esanga aza na mopanzi oyo boye na Greco, papier aza belema baza nakota na age oyo te, fo naluka nadusola, adusola bato. Ngai bisalanga plaisir ato mpena Piroger ye mpena boye. Et puis oyebi na bandele ezalaka mwa pasi ton Piroger abandoka bato miso. Bakal emo yokula ofini ye, emo Sankara de kuta koto afini ye. Totia bakali te, bato bato biso oyo lisusu makambo nini akomi koloba. Mais lelo bapesa ye bravo po aye lelo omo lelo soko obandi eloko kolanda bato te. Bato mosusu baka te lisusu nani boye, oyo nani boye. Kaka ntongo eloko wana ekoévolue, kaka le même bato balinga baboya bango, bato babetelo maboko. Ndeka banews etambola mpo eza News de Kina avec moi, Betty Masengu, émission ya vérité polele polele. Ebele baloba par rapport ya départ ya Dadi Mula. Dadi Mula oyo bozalaki na ensemble, botravaille, lelo azalaka su na bino, takenda pa héritier. Bato baloba mwa trop par rapport ya bino nono bacollègue na ye, bosalaka mosala moko. En tout cas, lokuta mabe te, vraiment koexcuse nga beti, toya kobeta masolo ya Werrason, tokobeta masolo ya bato te. Et puis na travaille mpe na Dadi Mula te. Dadi Mula ye wenge ntonga na longwe, donc na travaille na Dadi Mula te. Aza mwana oyo abanda kotala nga na télévision, zo comprendre? Ntango biso tosali pamko, nayebi ke ye atambolaka bureau ya Laurent Fabrice, zo comprendre? Ti na ndenge aye na mosala na ye, akeye mpa ba Marie Paul. Donc asala na ngai te na wenge, asala na bapiroger, asala na nga te. Na ntongo ngai nalongwe wenge, ye asalaka na nga te. Donc aye na nsima na nga, ntongo na ye ozonga, ye mpe alongwe. Donc naza ta na information na ye te. Ye nde fo tuna ye ndenge nini otalaka ya na yo papi nde anda osala mosala. Fo tuna makambo nde papi Roger. Donc ozongisela yango pi Roger. Mais passons na ozongisela yango pi Roger. Lere na opesa micro mpo tosala kaka gauche droite, gauche droite, mpona émission eleka comme il se doit. Mais tosana Papi le Prince, yo moko olobi yango série wana, lere oyaki oye na osamba na baleader ya minene, bavivacité wana oyaka nango na lelo, omoni teke Papi le Prince, c'est comme si masolo yango okoma olalisa yango to nini to vitesse wana eza kaka. Omoni nde bamoni nga déjà, omoni ka émission elongi na nga so bobwaki yango lelo, bato bando obengana loka maboke ebandi. Papi awuti koleka comme na 40e épisode, 60 épisode, loka maboke amona ntutu, ozo comprendre? Mais eza sikoyo yo mpo oyebi ke batension yango na baje yango ndenge ezokendele élevage. Tala, papi abandi mwana moke na naboti te, ngai naboti na wenge, ozo comprendre? Déjà ngai na ngai déjà Papi le Prince, ntango na ndo voyage na wenge, nakei na Brazzaville na Fespam 2003, naki olinga mwasi ya italien ya métis, naboti na 2006 bébé Fatu oyo lelo naza na plaisir ato na obetelo. Pourquoi na biso na 2006? Donc bébé Fatu lelo mwana aza na Italie, eza babele nda naboti na wenge, nandi kokolela na wenge. Lelo nakomi na bana misato, ozo comprendre? Mo ozotalaka mpe ti nazokola, nazokola yango mpe tookendaka sikoyo. Olembisi mwa vitesse wana, ekiti mwa moke, okoma obanga mpo soki oke prison, bana baotikala. Ke prison na nani? Bango tu baza na tanga asare pa Werrason, le roi de la forêt, pa Igwe, ozo comprendre? Olembisa masolo yango, masolo yango elemba, Papi le Prince. Donc il faut qu'on se le dise, hein? Donc eza vérité, yo moko oza conscient, yo moko ozoseka, omoni. Tant là-bas, il faut apprécier l'homme à son époque à l'ingratitude condamnable. Mais quand nous allons combattre par des preuves tangibles, ça va saigner. Mais quiconque châtie Werrason sera châtié par les inconnus. Ben connu, est-ce que ce biso to bimara ba Sankara, ba Papi les Princes, Belema, omoni penda ba honorable lelo King Tekila, omoni ba fela biso ba Rojani ba au moins ba Piro. Y en a ba, nous devons rencontrer Werrason étant la lumière de la musique africaine parce qu'il a apporté un coup de projecteur dans la musique. Tu respectes président na biso lelo, ambassadeur de la paix. Oyebi ke Werrason aza moto bando beta te, toi nous rappeler bato mpo bato bayebi ke Werrason, mpo to bando expliquer bato barappel, bacomprendre ke depuis Werrason babanda kosala baévénement na baJB, depuis musique ebanda esalama te. Ata papa Wenda asala yango te, ata papa na biso nani basala te. Werrason na JB babanda concert de 22 heures à 14 heures na Fikine, mbila ebeta, masasi esalama te. Wera buka baporte ya nini ya stade. Lelo ata leader mo abimi asala yango aza te. Ata tomeka, ata koza beta ata libanda ya stade, aza te. Ozo comprendre? Aoza pete moko akufa, baya otie bembele kuna. Werrason akobeta 3 jours na kati ya Grand Hôtel. Lelo Grand Hôtel ekanga Salon Congo, moye basala te, faut réflexionner, parce que babukaki. Atoza na fête siko, moye sala te, bayeso Werrason abukango. Donc eza babiloko moko tokobanda rappelaka bato te, bacomprendre. Ozo comprendre? Yango eza babiloko moko yango nayebi biso ti tozokoya, tozotala. Eza na babiloko mosusu so na bina banda awa, bato bao te. Papi alinga banda ba âge yango, moni kaka ke te, tosala mosala na biso. Biso vraiment toa trop branché vraiment na minute mpo na 7 jours de la semaine. Donc toya kuna temps lisusu ya banyaka te, mais bango mo bayebi atake Papi nde aza boye, asala mosala na ye. Mais soki otuni bango nyonso tu, babangaka komeka, mpo bayebi soki kaka olingi omeka nga nde na oyelo na TV, omona sikoyo deuxième face ya makambo nde ekenda wana. Sikoyo ekóma bato bakomi kobe te, ekomi kaka bowanda obenga mpo ata obengi no mpe, ata obengi mpe makambo oyo te, tokende na parquet. Ozo comprendre? Ata olobi tokende na parquet, bacomprendre, parce que moi j'ai des arguments, ngaka baargument solide oyo nakopesa mpenza boye. Nasambi boye boye, taka motu mo nde na boye. Depuis nabotama ti lelo, nakende ata susiati te, ata conteneur ya nzela na basambisanga te. Bo sikoyo mokolo na kozwa sikoyo événement du siècle. Tala sikoyo mokolo ya liboso ngai nake kosamba, eza kutu keke ngai na oloba te wana. Sikoyo na avocat na biso, avocat avandi, ngai nalata veste Anne Marie Bereta, mondele abwakela ma ya pondu. Navandi boye, ba avocat azoloba boye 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 boye. Ntango basengi confrontation, batalika bote nanga, babi te, botika mwana alaiki trop trop. Voilà, merci beaucoup. Donc, tout ça, maloba la Pi Roger. Eh, donc, voilà, à l'attendant, eh, Papi le Prince a un phone kuna. Eh, donc, voilà, c'est comme ça que ça se passe. Voilà. Pi Roger, question non, nous. Papi le Prince a bien, il faut répondre. On peut y travailler na Dadi Moula. Bato baloba moi trop par rapport à bino bacollègue na ye nde bomana kotravailler ensemble, et puis na départ na ye nde alongwa. Et est ce que eza vrai to eza archi faux? Bon, en tout cas, ngai na âge na nga, Pi Roger que je suis, na niveau na nga, nakovanda te, nalobelaka makambo mosusu wana na sens te. Nga alobelaka Werrason, le roi de la forêt. Moto wana ozotuna nga wana, ye aza le roi mwana na ngai, mpo patron na ye, soit disant leader na ye, aza oyo ngai na ye todama, tofanda esika moko, tobokwami mpa moto moko, Werrason. Donc ça le passé. Sikoyo toloba le futur. Akoma déjà président, akoma leader, Héritier Watanabe. Sikoyo master na yo, collègue na yo Dadi Moula azotravaille kuna. Sikoyo nga Pi Roger déjà nazala président avant ye. Ye moto wana oloba akoma président, ngai da nazala chef d'orchestre ya Opération Dragon wana. Ya na eloko wana, aza soda molongo na maison mère, aza mpe eloko te. Ngai da wana babenganga da chief na maison mère, ye mpe abenganga chief. Moto wana ozolobaka akoma soi disant leader, ocomprendre? Pour dire que Pi Roger nazala complexe te, hein? Bapetit leader lelo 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 balobelanga eloko te, mpo eloko nini bazosala danger nga asala te? Ocomprendre? So okei, bayambi yo quelque part, nga da bayambanga déjà na baprovince ba Werrason, natindanga bamission de service, kende boye, nake boye, bayambanga mama na carnaval ya danger, porte parole esalama nano te wana. Bango baoreve yango, makambo bango baosala lelo, nga Pi Roger si nasala yango. Ocomprendre? Pour dire que nga nakorépondre jamais na nkombo ya petit wana. Azali aza petit na nga na format ke na boulot oyo. Papi le Prince ayebisi bino ti nga nga format eske na boulot oyo. Bon, lokola azali complexe ya Pi Roger, ndenge ake bavoyage, bazotinda ye bamission de service, epesa zuwa yango, akenda bakote wana. Mais avant ake bakote wana, moto baproposaka kutu batiaka na voiture eza Pi Roger. Mais tellement na moto ya grand niveau, nga naza na naza na moto ya cher. Okenda te poine, oboyango pourquoi? Onaboya mpona okende nini? Moto azopropose nga car, ye mo famille nekuta ata velo asomba te. Ocomprendre? Wana baya obwakele kake na famille, mama na ye ata brouette asombela ye te. Comment ye ozala na niveau asombelanga voiture? Ye moko kutu nde azolela voiture oyo ya wili etoka, alobaka kopesa bango lokwa ye alongwa, bapesa ye te, bapesa yango moto mosusu, alela yango na mai na miso. Sikoyo nga Pi Roger, moto buna alela voiture, ye apesanga su voiture, omoi teke eza bablague. Donc pour dire que nde toza oyo tofocaliser mpenza, donc na sortie ya album du siècle, album des albums ya ye moko Igwe, le roi de la forêt, 7 jours de la semaine, déjà bientôt awa. Donc le 6 juin, donc le 6 juin ya biso eza te ke tobata, tobombi date te. Le 6 juin oyo, le roi de la forêt Werrason Igwe aobimisa troisième album en solo na ye. Babi bobandelaki studio, bozwaki kipeleke esele, boyoki kaka lobeso pota longwe Werrason Igwe de la forêt, maison mère, mbala moko deuxième studio lisusu, pourquoi? Ouais, merci. Oui, il faut tobandela. Kibuisa Mpipa mpe l'air Lacoste alongwaki, mais tozongelaki mpo tolongola babiloko na ye. Koma moto alongwe, bakotika biloko nde na kati. Même ma ntango mpe moto wana otangi nkombo, ntango ye mpe alongwe, il fallait to effacer babiloko na ye mpo babiloko ya sika ekota. Okomprendre? Tomona mpe neti ekoma okoma lokola mbonda quoi, eh? Trop mabele lisi na kati ya mouvement. Donc yango omonaki ke tolongola mabele lisi na kati ya orchestre, mais yango mpe moto ebana opesa mwa mpifo mpe ya maison mère. Tokomaki kutu nde critique trop, tokomaki trop critique. Owenge biso toyebi sebe na wenge mpenza ezalaka etelema etelema. Loba soki chant, oui, mais na sebe na wenge bato bayebi ke ntango bekokota bana owaka ambuta kise, ambuta niko, ambuta ninye ebalemboli ye a toyoyo toyoyo mwana dilanga ya ye atunyango na nalatinazele eli hélicoptère eza eza kwe. Tobanga boloba, tokobanga te. Ah, tokonyata bango nyonso, tokonyata ebubwe ebubwe bubwe kozanga sentiment yangiame adi maive oyo biloko wenge etelema. Ntango brigade ayaki sikoyo lisusu na tribunal ezali awa e makambo akosamba ezali noelengi ya mazawa pie. Ocomprendre? Biso wenge yango wana. Mwana mai wana otangi nkombo ye mpe ayaki na mouvement, mais ayaki na idéologie wana, akotia biso idéologie, tokoma trop mabele lisi. Mabele lisi wana oyo lobeso ayaka nango na maison mère, oyebi ke azweli yango mpe trophée lere aye na cri na ye wana ayaka nango wana na sous-sol, cri wana lobeso mpota, cri wana bondimaka yango. Siko lelo lokwa aza te, bokoma oboya yango su Pi Roger. Est ce que areconnaîtra bana bwende wana? Eza cri ya bana bwende. Ah, botombola maboko likolo oyoyoyo, eza cri ya bana bwende. Eza cri te ke moto aforme cri, non, eza biloko ya bwende. Ocomprendre? Nga mpe na moto Équateur, donc wana biloko biso toyembaka na mboka. Ocomprendre? Balere mo na mboka toyembaka banzembo wana. Donc eza cri te oyo acréaki, ayemba eloko ya mboka, aye nango wana. Donc aseko azwela yango trophée, bangala nde moto bazwa trophée, voilà. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. Puis Roger, quand d'autres loba. Mais na ozongela papi le prince, nga na tuno mutu na moko. To beta na biso masolo c'est toujours de la semaine. On a peut to yango temps bisika to fanda wana po to chuter nango. Mais pour le moment, okomi susu oloba koza artiste, oui, toboyi te. Artiste ngolongo koloba oleka kopesaka basango ya Werrason ya maison mère, okomi lisusu artiste comédien. Totalaka susu na groupe ya phénomène oyo apesi bambote, le phénomène ladi esobe na groupe Lis Boy Fondation. Pourquoi nyonso wana? Nini kaka papi le, Pi Roger ozoluka nini? Merci, merci ma sœur pour la belle question là. Premièrement, Pi Roger nayebi soki naza artiste. Premièrement, je suis né artiste ya grand A, parce qu'avant naza porte parole na na chanteur. So olingi na ntwaka nabeteli yo mpona ocomprendre makambo tosolola. Ocomprendre? Na d'abord chanteur. Soki mwa eza na kosenga na nkolo, soki mwa eza na kosenga Bijou Kalumu na ye, soki mwa eza na kosenga Devejelo, soki mwa eza na kosenga Papi le Prince, soki mwa eza na kosenga na nkolo apesa yo miso ekomona na motema na ngai mabe ya le saintwe, mpo bolingo wisemo baza nango e yozomona no te. Olivier Mokulu obeti kara, tokóma mosika te. Voilà, voilà, côté, voilà, alanga nzembo, voilà. Alors lelo oyo toyemba, toningisa mokili, mokili emona président nanga Werrason naye komona kati na nga na art de parler mpo Kote koyemba ofulamaka te, Werrason afulaka okote wana te. Voilà, oza d'accord nango? Oui, na d'accord, parce que nayebi ke Nzambe moto aloba: seul Dieu est le maître du destin de tout et chacun. Peut-être ngai nalingaki, nalingaki mingi koyemba, mais Nzambe destin nanga bombelanga one naki porte parole. Ocomprendre? Mpe na souci nanga ezali na travailler epa motu kaka moko, Werrason. Donc Werrason na nzete, bitape eza ebele. Soki oza na étape boye, donc oza kaka na nzete wana. Mais eza na adage moko eloba: le chien a quatre pattes, mais il suit un seul chemin. Yo sikoyo oza na makolo mibale, tantôt ye porte parole, tantôt ye kotaki comédien, donc tantôt susu koyemba. Siko tozo retrouver Pi Roger te, tokanisi donc to trouver, donc to retrouver yo wapi? Donc na cadre question nanga bien, hein? Donc to retrouver Pi Roger wapi? Merci. Le défunt Papa Wemba auti kotika biso, paix à son âme. Boyeba ye, grand chanteur Papa Wemba, mais film La vie est belle na bafilm ebele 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 oyo Papa Wemba asala, aza chanteur monene, mais botrouvaka ye mpe na kati ya bafilm. La sœur Marie Misamu, ma regretté sœur Marie Misamu, que en tout cas naloba paix à son âme. Marie Misamu, toyebi ye, grand chanteuse chrétienne, mais Marie Misamu, toretrouverait pas Caleb, tobanda retrouver pas artiste comédien Caleb na théâtre na ye. Pour dire que moto, soki Nzambe apesa yo capacité, soki Nzambe apesa quelque chose kati na yo, koetufa yango te, kobomba yango te mpo eservi bamosusu. Pour dire que Pi Roger, je suis porte-parole engagé de l'orchestre Wenge Musica Maison Mère de Werrason, mais j'interviens aussi dans le théâtre. Il y a les comédiens Ladi Esobe ya Lisboy. Donc nde naza tolobi na tourner na nouvelle pièce oyo ebandi, naza mpe na naza mpe da na eloko bapesi nga nasala. Donc déjà na osala edérange nango eloko te. Preuve ane ke nasali yango déjà lelo quatrième pièce yango oyo naosala théâtre. Mokonzi na Werrason ata mokolo te kutu aloba ata likambo yango, bureau na biso rien kutu. Oyebi pourquoi mpe oyebi ntina koma osala kutu théâtre? Nalanda wana nani? Papi le Prince. Oh, na ndeni Papi le Prince, eza vrai? Ouais. Yo mpona osala théâtre? Bon, nga mpe nakotaka, bon, si na nayebaka ke ezalaka première voyage nanga Dubai, retour na nga na kati ya Kisasa. Bon, nabima na Super Lemba boye, nakutani na président Ladi Esobe, azoya. Nzoka tinga na obima, ye azoya déjà, bazalaki en tournage. Leta na opesa mbote, mayesi nga: "Papi, nde eza boye, oza deya na kati ya tournage." Na tournage sikoyo, oyebi kotourne ya brise oyo ekanaki te, nde ebimaka kitoko. Nabeta mbala moko ta babwaki yango. Donc okanisa mutu oyo azalaki ayebaki, me nayebaki te, me nabeta mwana mai na nga mpe Pi Roger ata: "Ah, le prince, amona ye bongo, mobeta nga bi papa, kende kuna." Donc je eza makasi nde omoni Pi Roger koma mpe osala nga nga kuna bi oh ngeza. Yo continuaki te, yo otikaki no, pourquoi? Bon, omoni Pi Roger auti oyebi eloko moko boye: mutu na mutu aza na babiloko na ye na kati. Ndeti ngai, nga mpenza nde naza boye, ezalaki ke nayebi so ezalaki ke bazwaki ngai oyo en pied levé, ozo comprendre? Bazwaki nga pied levé, nasali eloko dernièrement. Surtout tosala eloko moko boye, Pi Roger, na tosala eloko nga pied levé. Ngai ezalaki te ke nasalaka yango ti esila. Ngai ezalaki kaka ke te en pied levé, nasala eloko moko boye. Donc natiaki yango mpenza te ke nasala. Bon, mais Pi Roger peut-être amoni vision ne moko boye na kati, na continue ntina suka. Ouais. En tout cas, merci beaucoup. Mais question moko kaka nde nayambi bino mibale boye, eza yango question moko kaka moko oza ya polémique, un peu koza yango ya polémique te, mais na sens moko ya bien. Papi le Prince, osalaka mosala no bien, oza porte parole, tout le monde bayebi mosala oyo osalaka. Pi Roger, oza porte parole, osalaka mosala no bien. Sikoyo entre bino mibale, nana aleki moninga? Papi le Prince, entre bino mibale, ah, ezalaki likambo teke ya yaya naleki oyo te, nga na banda kala oyo te. Bino mibale, donc yo moko sikoyo. Selo moko boye, question oyo ozotuna biso eza question biso toloba obe eza question publique nde mutu bakoyeba kojuge biso? Public balobaka na bango. Sikoyo nga nalingi euta nde na monoko na bino moko. Bino mibale boza boye, Papi le Prince na Pi Roger, na aleki moninga na osala mosala ki porte parole? Te, eza baquestion moko oyo vraiment biso tokoloba yango te, parce que public nde moto ejugeaka biso. Moto akobanda obeta atolo jamais ke te nga na danger, nga aza danger. Bango te mo boleka na batv na baémission: "Nga na danger, naleki baporte parole tout." Sikoyo mais so bokutani boye far à far, omona ezalaka nini? Bango te ke nga aza danger, naleki, po nakoyoloba te na danger, naleki baporte parole nyonso tu te. Ezalaka bongo te, ozo comprendre? Public oyo eyebi ke Papi asalaka boye, puis oyo asalaka boye boye na boye. Biso tokoki kose vanter te. Babi imité précède la gloire. Ngai na koluka bato baloba bien na nga, oyoke ngai naloba. Ntango tokomaka nde peut-être na banini nde nateyaki bato oyo bandeko wana vitesse. Motu mosusu aya: "Ngai naza boye, ngai na boye." Omoni, nazwaka mwana wana, navandisaka ye na se, nabeti ye kaka 4 plan. Ntango nabeti ye 4 plan na bato tu bakompai bavérité, Papi abimisi ezali nde boye. Yo amoni fuite ya bamome te, esalama bamakambo. Même question avec Papy le Prince, puis Roger. Nde boya boye, na aleki moninga na osala mosala ki porte parole? Malgré Papy le Prince akimi na ye question na ndenge moko ya propre, mais sikoyo nayebi te yo répondre nango to ye mpo okimaka question. Ouais, merci, merci maman nanga pour la question na yo. Malgré ça polémique, na osinega batu. Ngana Papi le Prince toza papa moko Werrason. Toza na département moko marketing. Toza balobeli, mais toza différent. Toza na toza lokola pilipili na tomate. Balataka tenue moko, mais basala eloko moko te. Pour dire que toza balo Balati, yo oza na pilipili to yo oza tomate? Toza balobeli biso nyonso tu, mais tosala yango ndenge moko te. Na te korelate awa. Donc Pi Roger alobaka lokota lingala, eza façon nango acommuniquer oyo bato balula yango grave. Papi le Prince abetaka yango greco. Donc ye mpenza, soki oza na problème na Werrason, en tout cas etali yo, okima. Donc eza façon na kocommuniquer. Alors ntango nga na Pi Roger naobeta, Papi le Prince kuna azobeta, esala kaka vimba vimba ya Wenge. Pour dire que moto aleki moninga yaka Werrason. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, pour comprendre, donc, ils ont point de vue na bango. Donc, toko en vouloir bango te, mais bino ka ba fan des ala numéro na ngeza wana. Pi Roger na Papi le Prince na leki muninga na musala ngwa qui porte parole, voilà. Et ozala bien soko bengi okomi WhatsApp nyonso wana tokoloba bango, donc tokobomba te. Mais baza bato basalaka musala na bango très bien. Donc wana penza tokobomba bango te. Tokota na makambo ya 7 jours de la semaine. Album oyo monde entier ezozela yango, nayebi te. Papi le Prince, oyo obetaka bagreco, yo Pi Roger alobi yango so moto aluki ngambu na Werrason apika pende, voilà. Mais na bandeko bazolanda biso, ba opus euti kobima mikolo ya danger. Nayebi ke Maison Mère, Maison Mère vraiment bozalaki na terrain te. Bomona terrain ndeni mwa kobanga eza te, ou bien bino mo bojuge na ndeni terrain mikolo musique congolaise mikolo? Nalongwa na veste, veste ata yo. Eyindi oyo ekomi ya kolongola veste. Il faut osala mosala. Talaka sikoyo na minute oyo États-Unis evandi sikoyo, Exaucé Ngiama azotala, Gladi Ngiama azotala, omoni sikoyo mama na biso, mama pasteur Sideji Mampata azotala. Donc ezosenga maximum de respect quand même mpona sola. Omoni biso lelo na oyebi biso eloko moko mpe oja toyebisa biso makambo otala terrain ezalaka te. Oza comprendre, kotala terrain te, biso obimisa mokolo boye oyo biloko ba age wana eza age ya Werrason te. Oza comprendre? Donc na minute oyo lisolo ezaka 7 jours de la semaine. Quand depuis oja oyo oloba eza troisième disque ya Werrason depuis abanda carrière musicale solo na ye. Eza disque moko oyo Werrason ayokaki kolela trop mpona bafanatike na ye, parce que yo moko oyebi na minute oyo na oyebi so mo nde tozalaka boye. So Léopard ezoke kobeta, mutu nya otavandaka otake Léopard kodéfendre cause. Siko na compte ya musique, Léopard ezalaka nde bonge musique ya Maison Mère. Donc batu batalelaka Werrason. Azwaki badéclaration bato ebele. Werrason ozomona te, baivoirien ozomona, banigérien bakomi kozwa musique na biso, nini boye, nini boye ezolala. Werrason, tant que ambassadeur de la paix, tant que patrimoine na mboka, abana betela na bango malewa. Ntango abeti malewa, afukamisi baivoirien bango nyonso tu bafukami. Ntango aye kobeta siko flèche ingeta, abimisi siko bloc cadenas, afungola siko g. Oza comprendre? Wana bato bande kozela mo te Wenge boye boye, bata boye, petit moko boye kutu sanku bamona ye na podium ya Wenge. Mais musicien privé Werrason ayemba na moko abimi kaka Werrason nde abimisa, mpo Werrason akozwa sikoyo na minute oyo niau moko na quartier na bino, apesi ye kombo Pi Roger, pa succès bandi. Oza comprendre? Ngamu nazoyebisa yo mpo Wera taka dega fula Wera fula petit na biso Michael Chintu oyo asala nzembo abeta mo papa boye orphelin ya Brazzaville. Tala dega démonstration mwana nakoma lelo likonzi ya famille. Ezolakisa ke il faut kopesa Wera toujours ba Wera fula bana ko imiko ya Brazzaville. Ozo comprendre? Wana eza ba age na ye kaka oyo Wera asalaka, parce que aza mpe na motema moboto. Oyebi kaka mwasi de mama pasteur, ye moko mpe prophète, abotama le 25 décembre, eza jour moko na Jésus Christ. Donc baza bandoi, donc bango na bango bana elaka, donc baa bana Nzambe. Donc sikoyo ntango atalaki sikoyo ndenge bato balelaki, aba te cette fois-ci nabeta sikoyo troisième disque na nga mpo naluka na satisfaire bato. Mais troisième disque na nga na oyo babengisi jour de la semaine, ezosenga musique ezwa perfusion musicale. Donc faut to réanimer musique, faut to perfuser musique. Donc musique, il faut ezwa perfusion musicale. Yango Werrason atalaki na perfusion musicale, faut traitement ya nde alobaki 7 jours de la semaine. Moi, 7 jours de la semaine, aoyebisa yo beti twaka na lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Donc mutu nyonso ntango olala, olamuka lundi, olamuka mardi, olamuka mercredi, olamuka mpe jeudi, mutu mosusu akolamuka mpe dimanche. Donc soki olamuki, cela veut dire kolamuka no mbalama oza na 7 jours de la semaine. Donc yo mosi déjà oza déjà intégré. Yango mota Werrason alongwa, akendaki États-Unis oyo bakendaka na Sankara de Kunta na DT Yanki Mpoi. Atalaki aba ete na 7 jours de la semaine faut toyembisa Kerlinson, ye aza américaine. Donc basalaki eh, Featuring, featuring vraiment elekaki bien parce que arrivé Wera kita na Chicago pesaka marche parti na niveau États-Unis, bato tout ba déclaré o Wera so nde akokita na Chicago te, fa kita pe na Los Angeles, amona pe ba mi Wera tant qu'ambassadeur de la paix, ba te bolela te nakokita nga mona otambola tambola ntango babanda. Sortie officielle nango, c'est pour quand? Sortie officielle nde eza le 6, le 6 juin, le 6 juin na 6h06, 7 jours ebimi. 6 6, pourquoi le 6 juin na 6h06? Pourquoi? Oyebi ke eza significatif ya ba 6 wana. Nabia esali nga ko plaisir ato moi ntango Wera so alobi le 6 juin, nabia ntuka mokonzi nasepeli parce que olamusi mpe sikoyo date anniversaire ya mwana nga, mpo mwana nga fato na otobi ete abotama le 6 juin 2006. Oza comprendre? Tala dega azokokisa 11 ans, ezalakisa bafierité na bagile menga na Paris, même badate. Donc le 6 juin, ce jour de la semaine vraiment ezala déjà. Mpona minute oyo tosola na yo, balance kaka nzembo moko oyo ya malembe oyo Werrason basali featuring bango na Eddy Kenzo, musicien na biso ya Uganda wana oyo aévoluer na niveau États-Unis. Ozo comprendre? Donc bato nayebi so ntango balarge yango na minute oyo, motu to aza na besoin ya kozwa nzembo wana malembe. Donc eza tozotenga yango na iTunes, donc ezalaka na téléchargement. Soki otélécharge yango, tous les bafanatiques to ya Werrason alinga Werrason, otélécharge mpona okotisa mbongo na kati ya Wenge Musica Maison, mais mpona star na bino Werrason. Déjà nzembo wana epesi crise cardiaque mpo batali ka démonstration na niveau po to balarge, bamoni mpena mondele propre azobeta dada na pelouse synthétique. Eza si na mabe, ozomona mpenake bato ebele babe oh. Papi le Prince, faute de temps nde nalobaka, talaka baquestion eza ebele, mais wana naolinga yango na émission prochaine. Baquestion totuni te, totuna mpo maloba eza ebele. Eloko ezalaki vraiment important, sortie officielle ya disque ya Werrason, 7 jours de la semaine. Nazongi oyo maloba mpo oclôturer, okotisa oyo nyonso olobi te, mais nazongela nano na Pi Roger mpo tokomi déjà na suka émission. Pi Roger, bandeko bazolanda biso baretenir nini na passage na yo na émission na biso ya lelo, News de Kin avec moi Betty Masengu? Surtout na bandeko nyonso bazolanda biso, ndenge eloko moko Papi le Prince auti koloba ke Werrason atalaka lisusu terrain te, mais ozoyebake balobaka mwana moke abetaka mbunda, bakolo mpe babini. Eza kaka na bano bauti Maison Mère, baobundisa mpe papa na bango Werrason obeta disque mpe papa ekangi neti barobino Mundibu, bafabrigas, baheritier Watanabe, ba JR mpe maro baoya, balebogar Cappuccino, baza ebele oyo banani susu bakabose na konte kaka oyo ya Maison Mère. Obomoni te mwa komba wana ekipe te oyo mpo oza papa, mpo oza mwana obe oza leki? Non, merci pour la belle question wana. Wenge Musica Maison Mère, tant tobimisa album, tobetaka baproduction mpo album so esimbi, ebendaka baproduction. Alors biso Wenge Musica Maison Mère tosala basuccès quartier te, basuccès, excuse, basuccès commune te, oyo basuccès pays. Biso tosala basuccès moko ya monde, basuccès international. Preuve ane, biso lea tobimisa album, tokóma koki kobeta na banigeria, na bazambie, tokenda kobetaka mingi na bakenya, tokenda kobetaka na baafrique du Sud, partout, même na Paris, même na États-Unis. Mais so otali bato oyo otangi kombo wana, bamosusu banda babimisa baalbum, ebetaka na Kinshasa. So otuni, babeta, abeta na hotel mo bengadiadia, abeta nini, abeta na nganda mushwara, abeta wapi, kaka na Kinshasa. Mosusu Mosusu mpe babetaka mpe ailleurs, à l'extérieur du pays, Angola. Angola eza 25e commune ya Kinshasa. Angola eloko te. Nakangala de notebook nanga mpo makambo oyo. Angola eza 25e commune ya Kinshasa, eza kaka na nsima ndako lufu yango. Na opesa conseil, surtout bino bajournaliste internet, bosambwe ntango nde bakomi komema bino lokola saki na basa bisi, bakomi kokende Angola yango, boluka nini mama? Bakomi komona kosakana na bino fort. Bajournaliste ya internet bakomi kosakana na bino trop likolo ya 25e commune Angola. Bavisa yango eza na passeport nanga Pi Roger. Nakendaka te, nakokendeka mpo na mosala, ocomprendre? Jamais nakokende lokola bato bakokende na banzela lufu wana na basia camion bazokende. Quel risque, ocomprendre? Donc en tout cas, merci beaucoup Pi Roger. Nga na olinga lokola temps kotisa nyonso kaka na maloba wana. Kutu kobwaka bato, kutu bato mpe bapianga elo te, nakobwakela bango, nasala bango sentiment. Oh, nga nalinga basentiment na te. Pour dire que Wenge Musica Maison Mère, komeka yango na baalbum ya mike mike te, ocomprendre? Eza baalbum moko ya quartier, baalbum moko ya commune. Esili nango, apo bakebeta na 25e commune, Angola, oyo nasali succès. Kende obeta na Nigeria, kende obeta na Cameroun, kende obeta na Zambie, kende obeta na Kenya, beta na ba Côte d'Ivoire, lokola ba grand pote Papa Oyo na bawera. So bakebeta mpo baprogramme na bango, yo oyebi te, mpo ngai nayokaki na baorchestre mosusu, bientôt baobeta baOlympia de Paris. Wana eza bamise en scène. Oyebi kaka ke mwana popi alinga sakana. Wana mwana popi alinga sakana, yango wana omoni kaka ke basala bamise en scène. Tolanda bango te, okomba misika bamise en scène wana. Wana eza babiloko ya bana mike. Tika, il faut laisser les petites bêtes mourir par leur propre poison. Voilà, tika bana mike basakana. Ce sont les Voilà, merci beaucoup. Alors, pour finir, puis Roger, Mbalamoro, message à Souka, et puis numéro à contact, quand les Arabato, Balinga Robin, soutenir bino, et na ba quelques salutations. Après, Trozong et la paix, Papi le Prince, après ça, mot de la fin, na, et pour l'émission, na biso ya lelo, malgré ba question, to bombi, ba émission prochaine, to to, to, so ba news, msu ezali, to rozana bino, pour na kopesa na ba fan, no balinga rabino, et balinga Werrason, de la forêt. Natondi bino botondi banso bozwi libaku ya bolandi lolaka ya Congo. Mwana mboka Piroger, oyo bino moko boza kobenga Son Excellence Lambert Mende ya Wenge Musica Maison Mère, omatalata mai onzela lokole na ntina boyebisi na bino basanga matali mwana mboka Werrason na mbisa. Tobeti sete, toyebisi bino boye te. Mokolo lelo toyei koyebisa bino te loyembo ya sika ya mwana mboka Werrason na nkombo ya mikolo sambo ya mposo oyo aza kolenga mpo ya bino. Bobimbo yango eza mokolo ya 8 ya sanza ya 8 moye tokozwama nango na mobu 2017. Moye tokozwami nango nde bokomona mwana mboka Werrason akobimisa bino loyembo ye ya sika oyo mokili eza kozela, mikolo 7 ya mposo. En tout cas, mpona maye matali mabanga, en tout cas bandeko, puis Roger yobi kaka libanga eza toa na système ya wine wine, donc toa na système ya dona dona quoi, donc intérêt, toa na monde intérêt. Donc ntango ngai na kobwaka yo, osaki nga mpe fona se retrouver lokola na se retrouver na nga te. En tout cas, dans moto abwaka te. Merci. Faux tête, onga nabengaka bango ba faux tête. Donc te wana nga nde muna alobaka, ezo engage ka nga, mpo nga so nabwaki yo, opesi nga mbongo te, oleki na Western, osali GTB na Lambert de Paris, yebaka ke na émission na nga na olobela na ngai yo mpo oza faux tête. Mais nde nalobaka, mama Emili Nzemba, mwasi ya papa tous pepele ya mbetolo wana ya nga, mama na ngai ya motema, voilà. Numéro ya Piroger eza plus 243 9 98 12 30 62, plus 243 9 98 12 30 62. Merci. Voilà, merci beaucoup Pi Roger. Voilà, né la bando loba vana pesa maloba pa Papi le Prince. Ah, donc ngala ndimala ngai mama Emilie Nzemba, moi c'est papa tous pepele ya mbetolo. Ah, mon grand frère chéri champion KMB non c'est ba Gucci wane ya et ça la bière à l'émission. Merci beaucoup, merci Pi Roger. Ah, donc voilà, et puis Merlin, moi ce qui tourne à Kenya wana, Blaise K va toujours na Kenya. Donc ça la bien de soutenir Besima Sengu, ah, noko bana KMB champion. Wana mutu na ngai. Wa mbunda. Wa mbunda ana Kenya, nayebi abeta na maison, mais akoma pa Defao na Kenya. Bongo wana général Defao na Kenya. V général Defao yayo yango v. Voilà. En tout cas, merci beaucoup ba salutation na bino. Mais Papi le Prince, pour finir, tokomi déjà na suka émission. Nga siko na olinga, salaka net oleki opesa sikoyo, hein, message ya Werrason, il y a 7 jours de la semaine à 1 minute kara po tokomi déjà na suka. Yango nalobaki, donc so batali kaka ke clip leya ya malembe. En tout cas, nayebisaki bino, bomoni mpenaki mondele azobeta sikoyo dada na pays synthétique. Eza sina mabe kozanga otélécharge malembe, mpo soki ozangi en fanatique ya maison, mais eza barisque. Donc nde kaka outi oloba na Piroger, faut comprendre eloko moko boye na oyebisa yo. Tozelaka te ke Wera banga motu boye, mpo Wera diversaire ne paka na Congo te. Yeba diversaire ne baza kuna na baamérique, mpo yo mo omoni ntango akoma na États-Unis, asali kuna film oyo na minute oyo, ntango batie kaka extrait, bato bapika bacrise. Arnold Schwarzenegger akoma obenga chaque jour. Donc na remercier vraiment mama na biso si de Jima Mpata, bato tu na États-Unis, napesi bino bambote makasi. Mais chaque mardi, mercredi, jeudi, toza na Zamba Playa. Mardi ezalaka en coulisse, ezalaka sur demande ya mobasi. Topesa chaîne na ba les fidèles de Werrason, ezala dirigé par le docteur Ige Malongi wana, président ya les fidèles de Werrason. Mercredi, jeudi nde ezalaka sur demande na public. MDD Business akomata mpe alobi: "Werrason, to wana besoin nzembo mwana ya 13 ans." Omona mpere JP Lumbala akoloba mpe: "Werrason, to wana besoin bete ya biso nzembo, oyembela mama na biso si de Jima Mpata." Zo comprendre, omona mpe peut-être. Donc bato nyonso tu toaka na bango. Bambote makasi, tomonana na prochaine occasion, bocomprendre réalité. Mais mingi mingi, talaka dega leader alala atanga so ete leader azogarde toujours santé. Werrason, le roi de la forêt. Atanga so leader ni atanga so. Obenga na bango te, bango bala bandako na bango, oyebi ndenge balala batanga soi. Ebele ozobenga baleader, tozalaki na bango bana misala. Were osa kotinda biso, papa Yenga akoki kokangela biso porte, tokokende mpena voyage, tokota, batie bino mibale, bolala. Omoni mpena so abando ronfle, ah, le roi machine afude ebandi awa, omonanga mo. Baloba yango na français, le parcours. Maladi wana esilaka te yango. Omona, merci tant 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 vraiment pour la seule atikeli Papi le Prince micro. Donc tolala po tocontinue mission. Akokimisa bato anya deux fois te. Puis tala Werrason, tellement alingi baphysique makasi et puis azopratiquer makasi. Soki mwana akomi na 3 ans, bazaka ndenge moko, mwana 17 bazaka ndenge moko, mwana 18 bazaka. Tala Wera. C'est l'ambiance de l'émission, voilà. En tout cas, c'est génial, c'est fantastique. Donc, le temps nous fait vraiment défaut. Donc, pour ça, quatre émission, mais on est vraiment obligé, on n'a plus rien parce que le temps, c'est de l'argent. Merci beaucoup, chers amis de l'émission, fidèles de l'émission News de Kin avec moi, Betty Masengu. Et cette émission tend vers sa fin. Si vous l'avez aimé, dites merci à moi, Betty Masengu, la présentatrice de cette émission. Pourquoi pas à Cédric Bakamana pour les images. Et dites merci aussi à Papa Dav Moubama, les papas de Joyce Davline. Et pourquoi pas à notre DT Timothée Piana Serge, Christian Mbouy, à notre DT Christian Mbouy et à notre cordon Timothée Piana Serge. Ah ouais, nga motema. Eh, donc pour nga motema va rebeller Congo promo bango nyonso la motema roi. Et dites merci infiniment à notre boss, l'ingénieur Rafungi, notre papa depuis les États-Unis. Donc big salutation à maman Émilie Nzemba. Moi, c'est à papa tous Pepele Mbetolo à Londres. Pourquoi pas à mon grand frère chéri champion Kayembe na Kenya et Merlin Mosikitoro toujours na Kenya wana et Blaise Kava na Kenya wana. Donc bah, salutations na bino. Merci beaucoup à cet espace Kin Label et pas ya Yemoko Papi Mbenga. Donc on en marche de santé le 13 boyoki programme Papi le Prince apesi bino, voilà, topesi bino nyonso bambote ebele. Merci beaucoup. Retenons que les, le 6 juin, le 6 juin na 6h06, ah, donc la sortie officielle de l'album 7 jours de la semaine de Werrason Hugo de la Forêt, déjà sur le marché des disques. Donc bo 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 consommer yango, eza vraiment album a bien, ba chanson bien dans la carte wana. Et donc merci déjà à vous tous de nous avoir suivis. Merci pour l'attention particulière, je vous aime énormément et d'ici là, portez-vous bien. On se retrouve déjà à la prochaine. Au revoir, bye bye, merci, ciao.